Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, produit et coordonné par les pasteurs Josaphat Missingu, les responsables des ministères de Jésus-Christ sur la terre, réalisé et supervisé par Lévis Lemba. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Oui, bandeko balandi, merci na pesibino matondi bisika nyoso botolanda pasteur Josaphat eza muumbu na bino oyo bolandaka tango nyonso pona kosungama na nzela lilobana na Nzambe. Toye ko continuer ba enseignement na biso oyo tobandaki oyo tomonaki première leçon na biso ezalaki constitution du temple. Ndenge nini mutako kotonga, ndenge nini mutako banda likambu akoma nango tina suka. Tolekaki wana toye komona susu l'armée en présence de Dieu. Ndenge nini mwana Nzamba koza na minduki ya kubunda bitumba oyo tozobunda na sena mokili oyo. Minduki nini akoki ko utiliser pote avancer et nini akoki kosala ba tic-tac o Nzamba pesaka pote combattre maloba nyonso, ba projet nyonso, ba loi nyonso oyo diable abongisaka contre bana na Nzambe. Et lelo toye kotalisa bino ke esika minduki ya Nzambe ezali ya Satana pe ezali. Yango monaka ke na vie okosala malamu me mabe ezali. Oyo diable abongisi pona kobebisa malamu oyo obongisi. Ou bien oyo réussir na vie na yo. Lelo pasteur Josaphat aye kotalisa bino l'armée du diable, minduki ya Satana. Lokola deja tozwi minduki ya Nzambe, na yoko talisa bino soma minduki ya ténèbres po boyeba ndenge nini comme ozala Nzambe uyebi pe ténèbres uyeba ndenge nini minduki nini ukoko utiliser poto koka kolonga na bambisio ozana ngo bena bitumba o ténèbres aza ko bundisa yo comme azana minduki tel ngape na za Nzambe boye mena na guerre o na ko utiliser minduki boye pona yeba ko komatina suka na likambu bena na misala oyo ngana zo sala. Papa, depuis opposition salama likolo, Satan asokipa na incarnaye. Azwa incarnaye ya ba angelu na ye akita na bango na ose. Yango mona kana vie okozala boye même na kikamaderi okomona ka opposition akozala. Bo opposition ebandi lelo te opposition ebandi na lola. Bisika watu ba angelu bazaki na Nzambe. Et Satan atanga moni moyete ye pe azuba angelu na ye azuba disciple na ye akiti na bango na se. Donc asali opposition na ye. Azana opposition na ye oyo ye akite nango. Azana ba angelu na ye azana ba armée na ye akite nango na se. Ezana kati wana bokotanga na kati ya Apocalypse 12:2. Apocalypse 12:2. Donc yango mona Satan atanga kiti na se. Azana ba angelu na ye azana ba nini. Donc opposition e bandi na lola bisika wapi oyo a revendiqué contre Nzambe oyo a sengaka kitana se alors asali vengeance a kitina se et tango a kitina se a kitina un quart ya ba angelu oyo aye kosala na bango armée. Donc un quart ya ba angelu oyo a kitana bango yango aye kosala nango armée na ye awana se na mokili. Eza na Apocalypse 12 ndenge na utoloba. Papa tango akiti na se eloka liboso awelaka nini akangi espace aérienne. Espace aérienne yango mwana ka Daniel tango azana libulu bankos babwaki na libulu. Daniel azola na Nzambe sungaye Nzamba tindi moi angelu mais comme dans l'espace aérien moi angelu wana na Satan bitumba ebandi yango mwana tango tobondelaka tozosala balusamu na biso diable pe atelemi wana pona ko empêcher ba prière na biso pote komana
na lola to be na bato ya nzambe te. Donc ailoko aliboso tango Satana taka na se asokipaka ne na ba espace aérienne et akangi espace aérienne akipake mukili mabere oyo tozomona pe mai na se na mai ye wana ke a cheze atie milimo na ye na mabere na se ya mukilo toza ake a place suba milimo na ye na se ya mai kuna bisika ya pandi a place ba milimo na ye wapi na mupepe dans la savane dans les forêts dans les eaux tango azu sikoyo ba milimo na ye wana a place yango wapi na mabele a place yango na mupepe a place yango na savane a place yango na mukili na zamba na forêt a place yango na mai a place yango donc bisika nyonso oya ko placer na bazamba awa mutu na mutu apese musala na yi donc tango akiti na ba angelo wana a placer bango bisika wana apesi mutu na musala na yi ba misala ngo bokoyeba ba oya ba angelu ya Satana pesa ki bango misala nini oyo bakoko sala na vie na biso yango mona kana vie lelo belebe bisika nyoto ko nyata diable azali yango kozala ko tirer attention même na biloko oyo tozomona lelo e botami ebele oyo tozoloba temps de la fin et komi prêt yango moni lelo diable a s'occuper na bisika wana atindi ba angelo na ye papa awa siko nazo talisa bino organisation siko ya armée yango na kati organisation yo azape na structure na ye balobi le chef de l'armée c'est Satan lui-même awa na kati ya armée ya Satana chef nango oyo adigijaka armée yango ezaka yemoko nani Satan yemoko gaga alobi ngana aza commandant suprême ya armée oyo ngana kiti nango yemoko armée yango ezana ba composant mibale ndenge to mona ki ya Nzambe ezana partie yo tobengi visible na invisible na kati ya armée ya ténèbres susu ezana armée oyo pe ba kaboni na ba partie mibale armée oyo kabona ba partie mibale ezana partie visible na partie invisible partie visible tokomona elakisi nini invisible elakisi nini donc na organisation oyo na Nzambe tomona ke mutu aliboso azalaki visible mais na kati ya Satan koto tokomona partie ya liboso eza invisible aho komona ke partie invisible eza ba angelo ba kitina Satan pona nini ki désobéissance na bango oyo ba désobéyeki na balwa Nzambe nda kita na bango na se eza na kati ya Apocalypse 12:3 à 10 to ena visible awa na partie oyo mona visible eza na bato oyo bango moko ba yebike basalaka Satan basangaja consciemment mais na partie ya liboso tomonaki ba oyo basalaka Satan na kobombama mais visible oyo yango monaka lelo ba mando na babimi ba féticheur babimi et ba marabout bazali okitis ba service okitis pe bazali ba oyo diable a se poser bango bazosala bango misala soko zana mposa mbongo kende panganga akopesa yo yango moni lelo même église à ténèbres bimie belé oyo baza ko multiplier misala oyo papa na bango chef na bango apesa ki bango Satan yango moni bato nyonso zomona soko moni mando neza mabete ou bien soko moni pasteur azo crier yamba mbongo eza mabete Satan da tindi bango misala na bango angona ba se multiplier bango moko ba yebike mbongo oyo batu nazo petisa eza ya Nzambe te mais ba yamba kaka donc yamba biso de loba ndima na loba na Nzambe bango balobi yamba fongola poche vo fongoli poche donc eza mbongo euti na Nzambe te Satan da tindi e bango moko consciemment ba yebike misala o nazo sala eza papa nanga o Satan atinda kinga na mokili yango mona ba marabu basali ndenge na utoloba na côté wana tokoya komona il y a aussi une armée inconsciente na côté wana tango tozomona ba armée o ezali conscience ba o bazo kosala Satan ba yebi na kati na bango pe tokomona bato oyo bazo sala Satan mais inconscient bato ngo ben inconscient banani balobi ba o bazo sala Satan mais bazo ko ignorer kinga na sala de Satan te azotela meza na sima kaza na bunkuku na ye mezo wanga na kenaza ya Satana te donc ben conscient ye na vie na ye boya kengai na sala bo mais kenda na mando na pesa ye singa
akenda soki Nigeria balatisa ye soki nini lelo akomi kokweyisa bato aye na bapochette soki atie boye bokei soki atie boye biloko mabe ezokobima nini esali milimo oyo akenda kozwa me ye kombo na nini na munoko kombo ya nzambe kombo ya nzambe eza kobima na munoko me azosala Satan mais sans le savoir que oyo nakenda kosimba yango nde ezosala ye azokanisa ke nzambe nde mutu asala ye me Satana nde azokosala misala oyo ye akenda kosigner impact yango bana nzambe to tire attention armée à ténèbres donc basoda ya teleme batondi ebele na mokili basoda ya ténèbres yango bana nzambe il faut retirer attention bisika oyo wana bokomona partie inconscience na Romains 12:9 et puis eza na Apocalypse 21:28 Apocalypse 22:15 l'armée de Satan est bien organisée. Donc na armée oyo na côté ya Satan papa balobi eza bien organisé armée ya Satan. Armée ya Satan ezaka bien organisé. Bango okoko leka te pas et pas Satan o leka par o babengi intermédiaire. Yango mona ka biso na ka nzambe tozana différence. Biso pour leka liboso ya Yesu intermédiaire azate. Donc pour leka pa nzambe intermédiaire azate. Tozobela biso nyonso tozobela nani Yesu asala mais ye azana bato a plaça soki ka passer na zigalo yango mona mutu na maître na ye o abenga koto gingani o koto abenga gingani maître gingani tango asala ba prière na ye ba invocation azana maître na ye o invoka maître wana ndakenda kokoma epa Satan mais biso bana na nzambe différence ezani biso tobela biso nyonso nani papa moko o aza nani Yesu masi andima ko kufula biso ne kurusu mais et pas diane okende et pas féticheur okende boy féticheur wana ko baniko yebisa yo na ba invocation na yo na ba prière na yo onga na pesio o baniko tize maloba bu yango moni maloba lelo bimi batu na nzambe ba komi ko sana be rare ya koloba n'importe quoi ya kobela ba mettre na bango vis-à-vis na ba prédication sans le savoir donc batu ndenge wana ba osala Satan et puis armée ngo eza organisée eza na ba catégorie supérieure au diable a se spécialiser na kati ya domaine wana eza na kati ya Ephésiens 6:12 papa awa apesi ba pouvoir mususu na ba koro to bengi ba dominateur bato balinga ko dominer ka likolo ya bato balinga ka bango ka ba renier bato balinga te mutu mususu abima bato mususu balinga ka bango baloba donc baza ko dicter bato wana bango nde wana bango yango mona ka bana po atuko moni mutu na vie alinga ye aloba alinga ye gagande abinga ye okolele pa na ye papa azam vaya ténèbres pa mutu alingi te muninga zwa mutu alingi te muninga bonga mutu alingi te muninga se retrouver papa azam mutu ya ténèbres pa mwana nzambe ngana osepena bozwa muninga balobi sepela na lipambo la muninga mais yo ndenga nilo sepela te na lipambo la muninga voilà batindi ba dominateur bato ba wango dominer likola bato abana ko la kisake lipambo na ye sa supérieur bino ga ifu bola ndaga solution na ye ube bola ndaga makanisi na ye bola ndaga projet na ye oyo bino bosali eza na impact te ka ye wala ba envoyer ténèbres soko moni basina bongo carrément comprendre que ndeko oyo aza ya Satan aza mwanja ya nani ya ténèbres voilà awa bato ngo wana balingaka te o dévoiler ba secret na bango balingaka te o loba mabe na bango balingaka te o corriger bango donc bato bomona kana vie balingi te o corriger ye alingi te o loba mabe na ye alingi te ndeko awa osali mabe bato bandimaka berekte bato wana baza envoyer ténèbres baza envoyer ténèbres baza envoyer ténèbres papa il y a des esprits méchants dans les lieux célestes ah bachape besprit na bango wapi na besprit méchant na ba lieux célestes a place ango kuna awa tomoni susu bato ya kanda esprit méchant o bato ya kanda bato ngana zaka méchant suka gangi misala ténèbres kanda eza nzambe te kanda eza nanu donc munduki ya ténèbres yo mwana na nzambe ka kanda oza envoyer ténèbres onga soki na sidiki na yokela mutu te envoyer ténèbres mwato bongo pe papa eza ba signe komona ba ja ya ténèbres na mokilo toza ya ténèbres
donc ange ya ténèbre mutu alingi soka mati donc alingi koyoka me mutu te et soka décidé donc ya ye sili amati kaka moi ya ténèbre bokeba na bato bongo. Troisième service awa bajan oyo ce sont des services spéciaux batiape satana tiape ba services spéciaux na ye bakira na ye bespion na ye o baza ko récolter ba information o baza ko yeba nyo lobi nini ake ko loba na monde des ténèbres yango mona ka bato belé ozolo ba secret na mutu moko ayebo e olingo sala nini aye ko zo ba information si pas que quoi kiso na monde des ténèbres. Donc diable a tebe ba informateur na ye ba ke no ko zo ba info wapi na biso bana na nzambe pa bana ko so ka moyen nini ya ko kotela avant ya okota na mutu déjà zube information ake asa renseigner yokuno zandengeni yokudo vivrandeni bato ka balingi akende ka likama mutu ya banduke luka ayeba mutu wana salini mutu wana lobini mutu wana tambu ndengeni journal lelo musala wana jui koma aza envoyé ténèbres yo ndengeni mutu okobanu ko landrika muninga no mutu keto mona kiyena nani aza envoyé ténèbres aye ko zo ba info pas que vous signalez le monde des ténèbres. Il faut retirer la bango attention. Donc, mouto a mona ka tango nyonso salikam. Aye ko tuna yo, tango ko tuna yo, oyo ke tuna mundo ka bat. Papa, bato ndenge baza banvaya ténèbres. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Lilo bana nzambe lobi boy. Recrutement philanthrope Racing Club Lyon Club na kati ya bato yo ko monde des ténèbres atindi tine bekol bazali au moins professeur tina kati ya ba pasteur diable atindi bango ba ko soka ba information bana na nzambe yango tango zala likambu na yo mwana na nzambe yebela pasteur nini ko betela yebela musala nzambe nini oyo koloba na ye yeba musala nzambe nini oyo ko beta secret na ye ba secret mususu ozu vision na yo ko beta ngo n'importe qui te n'importe quel pasteur te oyo zo betela na pasteur wana aza pasteur ya monde ténèbres batindie ako zoka benfo yango tango zo likamu na yo yeba nani ko yebela ozo likamu na yo maladie na yo passe na yo yeba nani ko betela But muso betela ba passe na yo aza voya ténèbres akende kuna aketala tala ba c'est gravité ngo et comme sou passe pipi kaya bikisa masute tala nani ko betela ba problème na yo betela beta tine école na ba professeur de classe ba préfet ba maître ba envoya ténèbres ba sali ba tine bango papa ba service wana baza animé par satanique les féticheurs lozokistes elle est soi-disant humanitrice papa bazali animé bato ndenge wana bomoraka baza animé na kati ya satan da animé bango so moi ba animateur wana eza na kati ya Esaïe 8:19 Deutéronome 18:9-12 et puis 2 Chroniques 33:6 na bandeli Esaïe 8:19 2 Chroniques 18:9-12. Et puis, 2 Chroniques 33:6. Envoyé à ténèbres au tango comme on a que, informateur à ténèbres basali. Bato baeka bazo info, bato bayeba nino sali, bato bayeba lobi nini, bato bayeba ke ozumu salandere nini, papa, basana kati wana. Diable s'est multiplié. Yango bana nzambe, il faut que tire attention. Awala beti sete. Tire attention. Kozala mutu biloba lobate. Kozala mutu sentiment te. Ke mutu nyosi funa betre likamunanga. Mutu nyosi funa betre pasinanga. Mutu nyosi funa yebise ndenga nina bandi pasoy. Oyo zo betre wana oyebiye. Baja ténèbres basali. Yo betega. Oko sutuka boy pasino po esila.
Maladie no po esila. Ezo sila te. Malade ezo continue. Nzoka nde bato obetelaka. Ozo solution zo kokozwa solution. Nzoka nde bato obetelaka ba problème na yo. Bango na nde. Tant bazoke na monde de ténèbres. Bango nde bazoke kopesa basango. Eli kamuna yo moyo zo alobi kwezate. Papa doit tirer attention. D'abord envoyer à ténèbres. Vous avez muto ba sentiment te. Doka, natali so armée à Satan ba rôle na bango zanini. L'armée du diable a pour rôle d'amener quelqu'un à marcher dans le contraire de la volonté de Dieu. Papa, armée à ténèbres, objectif nango zanini. O tambola libanda ya volonté ya nani ya Nzambe. O tambola ndenge be inscription Nzambe lobate. O tambola ndenge Nzambe alobite mutu azala ere. Armée à ténèbres eza misala nango o mona passe. Yo mutu babenga mutu na sengo. Yo mutu Nzambe asali mutu na projet akima. Mais diable ye était projet malheur. Donc objectif ya monde des ténèbres eza mutu a vivre malheur. Yango a se multiplier pour batu ba se retrouver te. Ba vivre toujours na kati ya passe. Na kati ya minyololo, na kati ya obstacle. Ah, papa, na ego talisa localisation na kati ya armée nango, l'armée du diable campe dans les lieux célestes, dans les airs sur la terre, dans les eaux, dans les êtres humains. Papa, barumona armée oyo, balobi ezal na mupepe, na mai, na zamba, même na bilamba, même na biloko kolia, même na banda kutozokota, même bisika to fandi, même na banyama. Papa biloko bazotekela biso. Diable a koti même na bilamba tozolata. Yango mwana bilamba Nzambe tango zolata lamba. Yeba signification komo bakomi wana. Yeba signification ya sino batie na porte ndako zokota. Yeba signification ya kwa obatie wana na porte nango. Avo kota kwa nini batie. Papa, kokota bikote la te ko zwe lamba nyonso te ko lati. Biloko tango zoke somba nango na balabala. Batu mususu na bawenze. Pateka malamu. Il faut que vous simba. Po bakile bakote la ye. Mete uyo zoke soma biloko ndenge wana. Il faut zela suko na Nzambe. O bondela. Avo lia. Olami biloko. Avo kabulela bana na yo. Avo tia mubali na yo. Avo yo boko kontra munoko. Bondela pora yango. Détruire misala ténèbres. Bilamba oyo. Batonga déjà. Batia na magasin. Basala b'impact. Oyebi bato badatera na butute. Metango sombe lamba. Avo kontra na nzoto na yo. Pa ya kwa nuire corps na yo te. Bondela. Diaba konti par-ci par-là. Pana ko détruire ka biso bana na Nzambe. Yango bana na Nzambe. Nzambe atindile bino mongumbu na bino. Pasteur Josaphat. Pana ko telisa bino que diable est là. Diable alingite bana na Nzambe pas se retrouver. Diable alingite bana na Nzambe ba évoluer. Diable alingite bana na Nzambe ba zala na kimia. Voilà misala ténèbres. Yango keba bisiko fandi. Keba bisiko telukolo. Keba bisika oyo ozoloba. Nani ozoloba na ye. Papa, kozaka sentiment te koza caractère nyonso. Tina ba caractère ba koti. Caractère ba décision na bango. Metango yo ye malédiction zuyo. Ba caractère muso kotaki na musala ikufi wana. Okota libano ezaki malam, libale ikufi wana. Okota kuno ezaki bien bana maladi. Pona ni caractère wana okoti. Komini wana okoti. Mbango ka ofanda. Ezana mubeko nango. Yango tire attention mwana Nzambe. Dire attention. Kokote kwa zela sentiment te ngaka la fana na gombe. Ngaka la fanda boye. O yebe bisiko kokota te. Okota musala ezaki malam. Musala bandi ba problème kota musala. Lelo ba pesolette, lelo ba pesolette. Nini? Kacho koti, ndako koti, bisika wabi ofandi. Papa, ba venyo tozo tambula. Diable na butu aleki asaki. Yango mana Nzambe tango la mugina tongo. Banda makila Yesu. Banda ko sopa na ba veni. Sopa yango. Okomana ke kozala la kimia. Tela diable misala na ye. Adoko tambula par-ci par-là. A kotiti la biloko kolia. Yango bana Nzambe kiaba tire attention. Diable atidi ba angel na ye. Diable atidi ba sola na ye. Diable atidi ba formateur na ye. Diable atidi ba espion na ye. Diable atidi ba vaye na ye na mkate mukili. Ba se bele. Keba. Soko tangi na Ephésiens. Ephésiens 6:12. Ephésiens 2:2. Et puis otangi na Job 1:7. Mwana na Nzambe. Ndenga nini? Yako yeba, yako detecte. Yango mwana Nzambe. Senga discernement. Po yeba ko detecte.
posa na vie de prière, posa na vie de prière na vie na yo. Saint-Esprit seze abana ko faire comprendre yo que lamba signe wana bache, que loko wana balobi boy, que maloba wana quartier wana yo fandi ndako koti abana ko révéler yo. Senga Saint-Esprit kota na vie na yo. Azote sabilo susu. Effectif ya armée ya Satana. Papa, na kati ya effectif oyo diabulu sataka diampemba Satana akite na se awana un quart ndena tel bino liboso. Papa, nzoka nde marga yele ba angel na ye, marga yele ba soda na ye, marga yele ba informateur na ye, me bazamuke liboso ya papa na biso, liboso ya armée ya Nzambe azu échec, échec à liboso ngona. Aishwe. Papa, bitumba oyo bazo bunami balelo babimi di c'est différent. Yango na lobi biso comme to se belé échec à liboso ngona. Po ba ko fina ye, ba bomi ye, a parti na ye mpe bangwa kimi. Po ni akiba attroupement. Armée Nzambe se belé ko lega Satana. Papa yango moni awa il faut de tirer attention. Poto longo na kati ya misala ténèbres. Poto kota na armée ya Nzambe. To kota na objectif ya Nzambe. To longo kuna. Siko na bandi ko talisa bino siko awa na koti na armée ya Satan. Bana Nzambe bo tire attention awa. Zo Bible na yo. Zo papier na yo. Zo biki na yo. Banda ko koma ba armée ya Satan ba soda Satana. Oya tina mokili. Soda liboso. Balobi mensonge. Oya kia. Soda liboso a ténèbres atinde na mokili zanani. Mensonge. Oya tina mokili oyo. Oya tindi. Akotisi lokuta tina basali. Akotisi lokuta tina ba yembi. Akotisi lokuta tina ba prophète. Ba apôtre. Ba docteur. Docteur azoteya. Mais akotisi lokuta. Muyembi. Yoka lokuta. Voilà soda liboso. La Bible déclare que Satan est le père du mensonge. Bible déclare que Satan a sa papa ya lokuta. Et ça la carte ya Jean 8. Jean 8 44. 1 Jean 2 21. Jérémie 10 34. Psaume 59 13. La bandeli. Pour moi que Satan a sa papa ya ba mensonge, ya lokuta. Ya escroc, ya ventrier. Et ça na Jean 8 44. 1 Jean 2 21. Jérémie 10 34. Et puis Psaume 59 13. Voilà beaucoup que Zabulu aza papa ya mensonge. Dans les mensonges, il y a aussi la calomnie. Na kati ya mensonge. Tokomona na ba faux témoignage. Calomnie, ezali faux témoignage. Ba faux témoin, ba bengio o katalikam, o témoigner malam, o bandi ko pesa témoignage ya lukuta, po jwa ki mbongo ya mutu, o bandi ko loba mabe. Papa, baza ba mvaya ténèbres. Na kata mensonge, il faut oyeba ke zara ba faux témoignage, bato balinga ko loba tango abuki lukuta, azo pesa pena ba faux témoignage. Lukuta za ko pesa ba faux information. Ba diable, tango moye mutu azo loba lukuta, a pesa ka ba information mabe, comprendre que oyo azali munduki ya ténèbres, aza soda ya ténèbres. Ata yolobi buka lukuta pona tshelo paquet, ngana ko loba vérité. Soko dise vérité, papa, a finga yo, a bomisa yo, a kangisa yo, kota prison, pona vérité. Oli a film, men Nzambe na yo, ako sala jugement nango. Ako sala jugement. Wana soko botange, o mona ke lukuta ezanga ba faux témoignage, botanga ngona Efesiens 4 31. Okomona. Et deuxième soda ya Satana, ezanani. Deuxième soda, balobi contre vérité, la confusion. Hey, bien aimé, bato balingi basa la contre vérité. Bato balinga confusion. Olobi boy ye alinga esprit ya confusion. Abalo ko confondre. Esprit ya ko confondre. Yo le tenga na kanisaki. Yo tenga na lobaki. Yo ngana bulaki boy. Papa, banvoya ténèbres. Esprit ya contre vérité. Papa, contre vérité zani. Eza bato balinga ko dévier bato na nzela malamu. Yo lingo kene nzela destin nzela yo. Yo sala ki projet yo ye ko dévier projet. Yo destin ko sala ba ko dévier ambition na yo. Bato wana baza banvoya ténèbres. Keba na bango. Nano ya ko dévier yo makanisi. Ba ténèbres envoyer.
ke bana bango bato zo mona ka tangu nyonso baya ko chandise bide yo zo ke makanisa malamu mayete ndeko sala boyete olingo bal olede ko bala nanu te olingo voyage te ko voyage nanu te nalina sala te ko zo na musala te yo sala olingo ke prier ko kenal prier te diable te ban voya ténèbres bazana Esaïe 59:13 Matthieu 15:3-9 Marc 7:5-13. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Oui, na kati ya contre-vérité on la coutume et les traditions se posent à Dieu. Ah, yango mona ba coutume mususu na ba tradition mususu ezo poser nani na nzambe ayeko longola na coutume ya nzamba bani ko mema ba coutume inutile amemi yo na ba coutume na bango na ba tradition na bango o dévier avec dévier yo nani envoyer ténèbres sango moni batu papa coutume eza malamu to boy yango te to zui yango mais oya mabe to sali to boy yango to boaki yango o même la famille coutume ozo ko confesser gwara nzambe te ezo pesa nzambe lo kumute ko respecter yango te pana papa no alobi pana mama no alobi pana ezamu be kwa famille baya yango olobi ko eza gwara nzambe te eko pesa nzambe na ngalo kumute baya yango tango moni batu bezo kanga wana papa po dévier mission nzambe loba ke o ezali aza nani aja ya ténèbres aza soda ya satana zala musika na ya attention papa nana telle chose source à contre-vérité awa basopozaka na kondima yesu ozondimila yo muto zaboy lokola job azondimela ne nzambe satan atelemi yo ozondimela nzambe finga ye kutu tala ndenge owumela maladi oyo donc longola kondima azopose contre nani contre nzambe azopose nani na badoute incrédulité doute ozolakisaki mayele ke yoka muto yebi bamvoya ténèbres bato balinga kolakisanga nde kaka naza mayele bato balinga kodute bato balinga koraisonne oyo eza biblike te bato balinga koloba maloba oyo eza ora bible papa baza na nani baja ya ténèbres oyo atindi na mokili voilà basoda ya satana na troisième flèche balobi troisième soda ya ténèbres eza les flèches enflammées. Les flèches enflammées eza nini papa yo zana makanisi mususu yo zana projet mususu mendeko ayeka boye te mbongo oyo surtout na bandeko bateka ba parcelle tango ateki parcelle bakaboli mbongo alobi mbongo oyo nake kodebrouiller nanu pona sala boye na soma nanu mutuka po ebotola yo vo somo mais ye moko azaki na projet soki bateki lupangu bakaboli mbongo akesomba lupangu quelque part te yo zoke soma na maluku yo zoke soma na mpasa koto zoke soma eza bie te soma nani mutuka eboto papa kosoma mutuka boye mbongo sani edindi nani a condition flèche enflammée voilà azala basoda ba flèche enflammée diable atindi ba flèche na ye eya kubrukuvexe yo ba projet ozaki nango ba raisonnement ozaki nango ba directive ozaki nango adevio yo okebo olandi échec eza wapi eza na Matthieu 4 2-9 et puis Genèse 3-1 2 Timothée 2-14-18 soko tangi wana okomona bato baya kodevie batu nani makanisi ozaki nango aye kodevie yo mwayo yoka osala ozaki nango zati oyo kana ekude ezaki malamu tango aye kodevie yo papa okebo ozwi échec o réussite ke bana bato bayaka na deuxième makanisi la vina yo papa naye kotala susu awa nini méchanceté mésentente awa quatrième eza mésentente et les disputes mésentente eza nini ba dispute ba querelle kowelana koswana yango na nde mésentente mutu alingaka koswanisa yo mutu alingaka kodiscute kaka yeka asala badeba
yega loba yega boy bayoka ye bato ndengana keba baja ténèbre mutuka mulimo akoswana soki aswani te par jour gotuka ga bato akomi kolukula bato makambo mpo ye aswanisa bango soki aswani te koyoka bie te baja ténèbre alinga yo mpo oswana ozwa kanda mpo nzambe akoma mosika na yo keba na ye papa okomona bango wana baza wapi baza na 2 Chroniques 12-20 Proverbes 17-14 Galates 19-21 ils sont là pour créer la division balobi baza wana mpona kokabola mpona kokotisa nini division mpona kokabola bango mosala bango kokabola akabola te lokola yo sali boy kabonaka na fille wana te kabonaka na camarade wana kabona na bapapa kabona na bayaya bato balinga kokabola bamvaya ténèbre keba na bango wana basoda ténèbre papa c'est balobi bato balinga kodécourager batu mutu ayaga kodécourager yo papa baza ya ténèbre yo zaki ne bia ye kodécourager yo abi yo mutu décourager nga nani adécourager ka yo na vie aza ya nani ya ténèbre keba na ye mutu ayaga soko sali ba décourager yo mutu alinga kende ba ya décourager yo olinga yo ba boy a décourager yo ozwaki makanisi boya ya décourager yo keba aja ténèbre keba na la vie zana e prudent papa bato découragement wana bokomona bango wapi bokomona bango na Luc 9-37 et puis Luc 4-17-20 et Samuel 26-24 bato kaka bayaka mpona kodécourager mutu olingo sala boy aye kodécourager yo tika na yo okokoka te nzela ozokende eza nango malamu te baoyo babanda basala nini bongo yo aja ténèbre alingi te yo oresir aye ka décourager yo yoka sikoyo 6e balobi pensée négative bapensée négative eza nini bato bazokolakisa soki oza incapable na vie bato bazokomona ke koresir te bato komona ke libota wana bakotaka te bato baloba tika na yo kaka tosala nini bongo yo bato bayaka na bapense moko ka échec na vie papa baza bamvoye ya nani ya ténèbre naye kotalisa yo sikoyo caractéristique générale des armées de ténèbre bacaratere armée ya satana bacaratere général na bango bokomona bani babilembo na bango caractère na bango ezomona kaka ya bango ezaka malamu ezongelisa eloko nyonso ongelisaka bible elobi nyonso engelisaka eza wolo te keba na biloko ongelisaka eza na Esaïe 32:7 papa makasi ya tiabulu eza na kati ya masumu ntango biso tolosumuka diable ezokoma makasi voilà makasi bisika na biso bato pesaka ye ntango azotante yo yosumuki ntango azolukula yo swani yo mpo oswani ye kuna azwi makasi azodondwa yango papa luka kima lisumu akozwa su makasi te na vi na yo na maladi na yo ate ozoluka mpengu alukaki nini Job afinga nzambe mpo na maladi afinga nzambe mpo na situation mpo na nini ye azwa makasi aloba na nzambe omoni na resir kima lisumu wana komona ngo wapi eza na Marc 8:29 et puis Apocalypse 18:1-15 1 Jean 5:18 nalina pesa siko be stratégie ya satana azala be stratégie na ye azala be stratégie armée yango ezala be stratégie nango e stratégie ya liboso tango Nehemi azwi makanisi yoka be stratégie yo azwi makanisi atonga miraille ya Jérusalem atonga miraille ya temple ya Jérusalem sambala na Tobija balingaki kaka nini baboma ye bafrene ye badécourage ye mpo ye akontinue nzela na ye te bato baye kotielo bakale mpo kontinue te ozalaki bie maladi ebimi mpo osala objectif na yo te mbongo na yo okokisa ngo mbiso te bela bato wana okomona bango wapi eza na 2 Corinthiens 11:3 Matthieu 26:4 Néhémie 6:2 Josué 9:3-6 1 Pierre 2:1 Luc 20:23 Apocalypse 13:10 2 Rois 10:19 et puis Ephésiens 6:11
yoka siko na parti pe nango balobi le camouflage. Yoka ndenge ba camouflaka diabulu basodane basa camouflaka nde asalaka basemblant ndete aza wana te. Yoka ndenge base camouflaka. 2 Corinthiens 11 13 à 15. Na bato bayaka ndeti ba camarade malamu, bato bayaka ndeti bayela conseil ya malamu, bato bayaka ndeti bazana idée ya malamu. Keba na bango, keba na bango, keba na bango. Nyonso na bayeli baye go détruire idée na yo. Ezana 2 Corinthiens 12 7. Intimidation awa bazo ko empêcher yo po yo continuer musala na yo te. Intimidation aliboso. Ezana Néhémie 5 9. Papa tango bakendaka wana bafandi calme. Yo monike maladie kei. Yo monike oui mikolo batikinga kimia. Bato baswandisaka nga batikinga kimia. Bato na kati ya libala bazo swandisaka mikolo. Papa bagesaka ba stratégie mususu. Bake luka moyen mususu ya koyela yo. Papa ya kosala vengeance. Keba na bago bato bafandaka kimia. Omona swana na mutu afandi kimia. Azo sala ba stratégie mususu otake yo. Yango zala mayele. Wana bazana Luc 4, 1 à 13. Yoka sigo, règlement d'ordre intérieur, ya Satan. Nzoka nde azana règlement d'ordre intérieur. Règlement d'ordre intérieur abango balobi wana pena okokolo basolo te. Yango mona batu musu na vie, Yesu ka bugi lokuta te, ako vivre te. Soka lobi mabete, ako zala malamu te. Il faut abugaga lokuta. Voilà ténèbres. Yoka siko ba point faible na bango. Papa, nazotali sosiko ba point faible na bango. Awa Satana, azane omniprésente, aza omnipotente, aza omnisciente. Ya azaka na bato a chande, bato ko pese information. Mais tandis que Nzambe na biso, aza o alekiye na makasi, alekiye na nguya, alekiye na puissant, alekiye na gloire, alekiye na honneur, alekiye na Yesu, beta maboko. Papa, Yesu aza omniprésent, aza omnipotent, aza omniscient. Mais tandis que aza wana te, yango mona ataba angelo na ye po ba pesa ka ye ba information. Yango mona ka batu ba kendaka direct na ba Lucifer. Yango mona ka batu ba kenda na ba intermédiaire oyacha. Mais tandis que biso ya mona ka partout, ayoka ka partout, asala ka ngonga moko même 100,000 fois. Mais ya kokukate. Voilà Nzambe esika za malamu. Yango bien aimé ba oyo bolandi enseignement oyo ba oyo ba olandi ba près de contact à ténèbres ba oyo bo jiba avec ce oyo boko benga passer bona olingo nzo tirabiso oyo okota so enseigner telaga radio ezangonga radio ezatangu soko doleki tangu papa ekomi mbongo tozana posa bana Nzambe bazo connaissance bana Nzambe ba yeba ndenge ya kobunda bana Nzambe ba yeba ndenge ya kodevier ya ko ça vengeance contre les ténèbres mais radio ezangonga benga soko lingozo asirabiso ezali et puis basede ezali oyo eza en permanent oyo eza kotambola pona yo oyeba ko méditer ou bien okanga ba verset biblique ou bien oyoka explication malamu te benga pasteur Zorafat pona oyeba ko zwa ba coordonnées ezali numéro ezanga ezali 089 57 53 836 089 57 53 836. Soko bengi okozwa sirabis na yo, okozwa sede na yo, okozwa nyonso lingozwa pour méditer malamu. Papa, pona tel so point faible à ténèbres, ezana 1 Jean 5 19 et puis 1 Jean 3 8 et puis Apocalypse 12 7 à 9. Papa, Nzambe apambola bino, benga ozwa silabis, obana ko méditer malembe, ozwa asede na yo obana ochangona divide na yo bana koyoka ngoma malembe et numéro ezali 089 57 53 836 okozwa sede na yo okozwa silabis Nzambe apambola bino eza mowumbu na bino oyo Nzambe atindi uniquement pona kozisa batu conscience pona koyebisa batu ndeni bakoko bunda pona bayebisa batu ndeni akobima na malere pona kotetisa batu ndeni ba stratégie bona koko sala po ayeba kosukisa bitumba na ya zobunda c'est mowumbu na bino le passage Zorafate oyo Nzambe a disposé pona bino Nzambe apambola bino na kombo na Yesu. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com
Voici notre numéro de contact 089 57 53 836. 089 57 53 836. 089 57 53 836. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, produit et coordonné par les pasteurs Josaphat Missingu, les responsables des ministères de Jésus-Christ sur la terre, réalisé et supervisé par Lévis les Leba. éclairs, les